Mbokwa elamu na mabota na bino absobotozi libakwa kolanda manaka ya Canal Congo Télévision nanzela émission lisolo ya banganga. Lisolo ya banganga ezali moko émission emesani koleka chaque samedi awa na kati ya Canal Congo Télévision. Tika kolo nzambe apambola bino nzambe oya kela likolo na se apambola bino. Lelo tokomeka kobeta lisuso lisolo ndenge na mesana kolobaka tango bino bolobaka biso toyokaka. Komeka kozongisa papa na biso mukinzi ya Église des Noirs. Tokomeka kobeta lisolo Église des Noirs eutaki wapi pe ebandaki ndenge nini bateyaka nini makambo nini esalemaka kuna na mwangonga muke bokomona ye wana azakoya papa mukinzi ye wana azakoya ye oyo liboso na bino kaka ndenge bilili bizali kolakisa mbote papa mukinzi mbote papa Séraphin okoko pesa batumi baletomisa tombote bazwili bakwa kolanda biso na butu lelo matondo tokopesa mbote na bayebanso babundelaka kiboyindo topesi lisusu mbote na nganga ngunza Kalomani elongo na nganga ngunza Kidima. Église wana Église des Noirs ebandaki ndenge nini likanisi nango eutaki epa ya nani matondo mingi na kopesa biso maloba soki tolobeli Église des Noirs c'est trop dire. Cela veut dire religion africaine des alliés. Église des Noirs ezalaka te. Ezalaka ke batu lokola bazo komi yebate. Soto bitu bato lobelaka ke Église des Noirs. Fumuki mbangu tango souffrance eleki. Baindo bazo nyokwama na colonisation 1491 souffrance. Tito komi na 2021. Nde fumuki mbangu akotelema po alaksa baindo nzela. Baindo bautaki wapi bakomi wapi nini pe sengeli basala po bazwa kibomoto na bango. Nde fumuki mbangu atelemi le 6 avril 1921 abandi kote ya baindo tozongela bokoko na biso. Nde bamindele bazwi bakangi o église catholique bakangi fumuki mbangu 30 ans na boloko. Nde sali ke fumuki mbangu le 10 septembre asala losambo ya makasi le 10 septembre kako asala losambo ya makasi pona kosenge pa tato akeli likolo na se pe kosengela baindo banyokwami mingi baindo banyokwami mingi nde fumuki mbangu na 1944 nde asali masakoli alaki lisusu ke longi akoya po alaksa ye fumuki mbangu azalaki nani pona biso baindo po batu nyonso mundela linga ete bayeba fumuki mbangu nde fumuki mbangu ye moko apesi bilaka longi akoya kotangisa mokili en plus na kati ya longi wana ngamoko kimbangu na osala nini na kozala pona beta lisolo donc longi akozala mokobi misala ya 1921 tio moni batu bazolo be l'église des Noirs ezate mais religion africaine parce que islam eza ya batu mwindo te église catholique précisément religion chrétienne eza ya batu mwindo te bouddhisme eza ya batu mwindo te batu mwindo religion na bango ofumuki mbango ayaki nango nde sengeli batu mwindo nyonso balanda mais jeni ni beko salama église catholique lokola yebike batu mwindu mobiksi na bango za fumuki mbango lokola ye mtatangisi batu nyonso ozomona église catholique mtatangisi bango ake kotangisa kiboyindo eza mabe en plus fumuki mbango aza mobiksi na biso te nde salike bayindo nyonso bamipesi na kosambela banzambe ya bapaya oke soki balandaki fumuki mbango pasi bozomona lelo mbele sila kala depuis 1921 tio moni batu bazonyoka epoka tozangi fumuki mbango nde salike souffrance eza makasi na terrain longi lisusu aye et compréhension batu bazomona longi te batu bazolanda longi te bazolandaka makambo na bango obaka kokosa biso ndezo sala ke batu mwindu bazonyoka ma du jour au lendemain oke batu mwindu so balandi fumuki mbangu te ata botangi ndene baindo barobika te batu mwindu so balandi fumuki mbangu te ata bosambeli ndene solution kozwa mate batu mwindu so balandi fumuki mbangu te nyonso bokosala pe makita nyonso bokosala kosimba te preuve ane tuna combien de réunions bakenda bakoma kutu na niveau bakeluka koju po aya kosangisa bamikolo bazaka na mboko problème ezate c'est une religion africaine boso bakobenga kojo po ya ko résoudre ba conflit soko monika ke batu balongwe na lipongo na bakeluka mutu seke bango na bango bako komipesa solution te kojongo pa ya qu'est-ce que bato saka te elikoloba tango bozangi botata mokeli koju kutu bango na Togo bazozela bino nde ba congolais bokepesa bango mateya po Afrique mobimba bazozela Congo. Donc Afrique ndenge vandi boti obomoni souffrance bazela nde Congo. Parce que yemoko Congo na kati ya distraction ya l'église, ya étranger. Au moins na ba politicien bazo croire ba okende lola. Quand est-ce que ba luka solution na bino? Bozo mona te ke bozo tourner ka ke sika moko lelo mboka na biso même équipe nationale
soka linga sa la préparation elika na ezaka na poto maintenant bakenda a poto retour na bango mona tiki bapola na bango kaka mukolo nini équipe nationale a reçu décision peke toki entraînement na Kasai toki entraînement na Bakongo toki entraînement na Kwango batu baka na Kongo pe ba mon équipe nationale na bango me ba français bazozwa temps ya komona Léopard mais batu babotama na Congo Léopard mususu bayebi yango. Siko bino attaque église africaine parce que boza ko boya babenga bino église des noirs effort nini bino penza bozali ko sala to campagne nini bozali ko sala pour ko convaincre ba oyo bandimela soit disant yo uti koloba l'église ba paya loka ba catholique ba protestant ba église de réveil bino attaque moi en Afrique bino attaque ba africain effort nini bozali ko sala pour convaincre ba to ba ça ba to que non souffrance bino bozali ko mona yo parce que bondimela banza ba paya kasi befort aliboso biso tokosala tango longi ya telemi longi abandi kotangisa siku que longi sio ya sa kufi parce que bino batotia lotel longi azali fumuki mbangu nda zongi mokili ya molimo alaki longi yakoya longi toza na ye fumukusu kia muzala panda nango mais fumukusu ala musala ni aza kosala papa musale bele fumukusu asala musale bele exemple aliboso fumukusu atangisaka bato siku fumukusu abimisa batoma fumukusu abimisi bangunza nyonso baza na Congo précisément na Afrique eza bangunza oyemo fumukusu atangisi est-ce que fumukusu ala avana na Simon Kimbangu to ayeko hérité héritage ya Simon Kimbangu ta Simon Kimbangu sa kufaide bon soki tolobeli religion koluka te bovanda parce que bato basambelaka Yesu bakutana na Yesu te bato basambelaka na christianisme bamona Mahamari te mais bachande kondima liboso nesongi mpe bota kondima pa Simon Kimbangu biso kutu kondima te mais longi akutani na Fumu Kimbangu po wapi bakutana ko wapi na Mbanzangungu longi tango bake na Mbanzangungu lokola ezaki na 1981 nde bakutanaki na Fumu Kimbangu Fumu Kimbangu ayebisi ekangamelaka awa ekofungamela pe awa nde longi abandi musala na ye longi banda musala asali musala bele longi akomela même bapaster basangana babima na bafitilité ya bareligieux étrangère longi akomela bamusulman akomela presque bato ebele basango longi asala basacrifice ebele mpo bayindo babika mais bango moko bayindo précisément bacongolais balingi longi te bayindo bazomona nde fumukusu ayaki soit kokosa bato est-ce que moto akoya akoso mpo yo pesa ye nini depuis nesongi nzila alekaka na batv nyonso ba RTN c'est presque bachaîne nyonso ebele mokolo nini moko azombongo akabela ye lokola ye alekaka oyo eza sango ya lobiko ya bayindo ye intere nini akozwa nde biso tozosolola boye mpona Fumu Kimbangu intere nini tokozwa susi na biso ezaka ake bayindo bayeba bokoko na bango bayindo bayeba bonzambe na bango tanke bakoyeba bonzambe na bango te nde ezosalaka bazonyokoma sikoyo biso toza censé lokola toza bamissionnaire oyo toponami epai na bango Fumu Kimbangu na nzela ya longi oyo alakaki nde tozosala mosala ya kolamusaka bango makanisi bayindo soki bazongeli bokoko te ke ça soit bake bagene prière ke ça soit bali bave combien mikolo combien bainane na église baokende pa ete preuve nde batala bapaster nyonso baza na terrain bapaster ande eza cop même phénomène ozomona phénomène ya kindoki bapaster eza cop ezaka cop ah bon o eza cop bato basambela nzambe obenga cop te basambela nzambe te bazolanda modèle o mundela banda kosambela na colonisation yango bango bazwaka so bino bondi tondimela bino ke bino bosalelaka oyo Simon Kimbangu aloba kasi oyo bapasteur bandeko mosusu baza kosambela nzambe oyo bite eza cop na bango te bapaster soki bakosalela bonzambe d'abord esengeli bayindo bayebi bonzambe te bonzambe eza nini bonzambe eza kozala ya bato bonzambe eza nini bonzambe eza efandeli ya bato bonzambe eza nini bonzambe eza ebaleli ya bato bonzambe eza nini bonzambe eza nyonso bosalaka na société mutu nyonso aza mosala nzambe même imenize aza mosala nzambe mutu aotekisa nduta aza mosala nzambe mutu akataka bilanga aza mosala nzambe sikoyo bamindele ntango baye je nini basala bino basali ya nzambe eza oyo balati sutane atie bible na sali peka me munduki mopanzi ye wana mosala nzambe orke mosala nzambe eza tout le monde e mosala nzambe tant que bino nyonso bokozala basala nzambe te boyebake basosiété na bino eza ya kokufa esengeli mutu nyonso aza na mosala nzambe mutu ayebake ngane na amenize boye soki nabebisi biloko oyo nabebisi mosala nzambe soki nabebisi mutuka oyo naokumba nabebisi mosala nzambe sikoyo bakongole eza bongo te mosala nzambe eza oyo akendaka eglize nani ayebisi bino eza je ya colonisateur yango moni ke basali nini meme na mabota mwana oyo akendaka bapriere mingi ye wana okelola bana oyo bakendaka losambo te bango bazela lifelo oyo eza makambo ya lokuta nzambe nini akosala bato apres atiela bango lisu lifelo na lola bisengo ezaka na mokila musuni nyonso bokolinga bosala mindele mpo batala tv mpo na nini bazelaki lola te bakei nde basenge mpe ya nzambe yango bozomona na losambo ya notre père qui est aux cieux que ton règne sala nini que ton règne vienne
yoka losambo kete reine vienne est-ce que bato mundu bayebi ata losambo wana yo yebisa biso bino bosambela boni boni convaincre nga siko ndenge bino bosala parce que boy notre père qui est associé so yo lakisanga ndenge bino ba église kuna na église de noir kuna pa papa mpadu kuna nde bosambela biso tosambelaka tata bino bokelaki likolo na se botindelaki biso fumuki mbango alakisa biso maye nyonso ebombama soki alakisi biso maye ebombama nde kosalaka tokomi bato na mabele na biso lelo ti bozomona tala union africaine eza dirige na baeuropéen Union africaine car bozomona ezaka dirige na baeuropéen Félix Tshisekedi mutaza ko numéro 1 Union européenne pardon Union africaine était comme kaka liso européen batongo dirige bomoni nyonso ba troupe nyonso se mindele bato ba créer yango vrai union Félix azana ka étiquette na yebso kazi vrai union africaine we salamaka na Accra na Accra pas Kwame Nkrumah ah bon donc vraie union africaine o ezalaka ya Bambuta Lumumba ya ba Kwame Nkrumah ya ba Sékou Touré donc vraie union africaine yango na siko tuna bato nyonso na tangi wana mundela boma bango est-ce que union africaine eza le deux eza ya bino tadef sarabino mbongo tala ba otu boma Idriss Déby ozomona est-ce que toi de l'homme telemi te mais soki président moko ya mundela kufakia nde bozwi même embargo bozalo sauter na France mais soki mutu mundu akufi elobami pete ambassadeur Italie pe akufa pe muyibi na ye na ambassadeur Italie pa akena kosani kuna est-ce que ngana ko kota na zone interdite ya Italie mais yo kati lelo po yeba ke no makama mindele pe ermo bazala pe na mawana biso nani ambassadeur penza Italie akufi na mboka la ambassadeur eza lokola sadi mutaza ko représenter école muna bango na mboka la biso RDC akufi botuna yakoma kuna ndenge nini yakoma kuna ne po bazamba Italie est-ce que ambassadeur na biso azana Italie est-ce que ndapi na ba zone interdite ya ba italien ba congolais ba kotaka na ba mina ba ya bangolais kuna yeza problème Angola ngana ito abandeko na bisa ko biso ba africain so ba uti pa ya koko moko mais biso na ba italien to koko moko te ngana za capable okene même na Angola na wana nyso za bazamba na biso parce que so boyebite ya ki pa vita aya osalo samu na songololo ki pa vita ya ki pa vita na osalo samu na songololo na ba Congo. Est-ce que tu vas y 1704 donc Afrique nyonso avant mundela ya Afrique tona ko ta ndengo lingi na ko kina Gabon mboka na biso na ko Guinée mboka na biso tango mundele nda ye conférence de Berlin 1885 nde ba kabole Afrique Brazzaville comme il y a ba français Congo Kinshasa comme il y a ba belge ale Zambie comme il y a ba anglais na Zimbabwe angolais comme il y a portugais il y a ba portugais ozomona siko donc Afrique tinenge za ba minute ya lokola bora mindele tinno bo mona Afrique indépendance eza na pays moko ya Afrique olo batiki yazo aza indépendance ate siko yango moni ba cheli bino ba église ebele mundele tango ena passe na Afrique nini asalaki abeti calcula bi passe on a memeli bango so na tiki bango bongo il faut ça il a ngo suivi ya passe na ye nda créer bino ba église l'église nous sommes en tête dans les églises catholiques on va essayer bino tout chemin mène où à Rome donc cela veut dire même protestant bandeko balandi est-ce que vous avez na papa na biso azoba tout chemin mène à Rome ça montre que l'église nyonso siège nango na Rome parce que bon monite mukolo cathédrale nini ya France na France panzana ko ezikaki bon monaki biloko bimé kuna botele quand même banini ba statue bimé kuna baza bato ba diable ndeko moli bango ba mini ba église catholique eyaka donc bato mwindo soki ba kozongela bokoko na bango te ba ki ba konyo kwa bana konyo kama mikolo ebele parce que ba kosi mutu mwindo soki mutakufi akelibela mais bokene na ba église catholique Saint-Pierre Saint-Philippe, Saint-Thérèse. Pour la nuit, tu vas ba saint. Est-ce que tout le monde va zora tamba tuna? Ba kufate bazana bon moy. Biso pe ba ya ki pa vita ba kufate bazana bon moy. Ozi ba ya vita kanga ba nengwa sogolo keju. Ba santu na biso ba ngoyi wana. Donc mutu soka kufi ana mukila musuni boye bake ake na monde spirituel ake vivre. Soko belelié akoya ko sunga yo. Soko belelié akoya ko batela yo. So mundele tangwa ye asali bino je ke awa so bokufi bokeli bela. Yango esali ke mutu mundu soka lali aloti ndoto mama na ya kufa. Mutu mundu apamela ye. Na kombo na Yesu. Est-ce que komba Yesu soke biki sakabatu niveau ya souffrance en Afrique. Ye Yesu amona kabinote. Ye Mahomet amona kabinote. Ye Bouddha botala bomo ya ba chinois. Ndenge Bouddha zo inspiré bango. Botala bomo ya barab. Ndenge ala zo inspiré bango botala bomo ya mindele ndenge Yahweh azo inspiré bango siko botala bino na muntu na bino azo mpadi yo zo ko bete na solo na zo père spirituel na bino mpadi a mona te souffrance ba congolais kimbango eza si mukimbango eza ba colite na ye est-ce que ça mona te ba parti de souffrance à peuple congolais ya comme on a ignorance tant la biso OK problème eza ya procédure ya losambo
Fumukimba akozwa pamboli yo kene église okepesa témoignage mapambole utake pa Yesu siko na ebite apambolo mikolo boni po Fumukimbangu mapamboli nyonso bato mwindu bazana ngo mutapambola bango se Fumukimbangu me bayindo bamiyebite bayindo bazochelika ke Yesu mutapambola bango siko botala bomengo o mindele bazwake pa ya Yesu pe bino bo mi comparer est-ce que kokani te donc l'église de nous ande bato balobela kango te biso toza religion africain o esengeli politique ya Congo babala na religion africain ceux qui babala lité et ben ozalaka bolongoli président o paye akosi bino eza nango yete eza c'est le système au belgiatika Zabino bona force au casser système on la tene ko ngai mu papa Mukinzi mais le seul système na vrai schéma ya kobikisa mutu eza conscience eza na eloko motel ki conscience eza na munduki mokote ya makasi salama na mukili koleka conscience yango bomoni mbuta Lumumba sali discours mindele babeti kalki discours wana ekobebisa bomo ya bango mindele poni babomaki ye fallait batika ete babangi discours apa parce que mbuta Lumumba apesi conscience ya makasi pa ya bandeko ne ete indépendance oyo bakabeli biso ngote mais to bundele yango mais pa ya kasafu bezaki nini to sepela na Léopold mais mbuta Lumumba boya lobi te Léopold te peuple nda bundi to botole onko botola nde sali Belgique passe ndo moli babomi mbuta Lumumba poni batika ki ete musée kaka yao alobi prenez-vous en charge mundela yoki ayebi ke so ba esibino bomi sunga na bino Europe ekoya babomi musée est-ce que peuple bayebi yango bayebi te peuple azana ignorance makasi yango moni bacheli ko sambele belé bakendaka baveye bakenda bachalike ba okende lola mutu yemoko la kabino lola est-ce que na poto basambelaka lokola biso te bandeko balandi na kanti boza koyoka lisolo ya banganga mobengami na biso ya poka lelo yo oyo papa na biso Mukinzi boza koyoka ya église oyo bana Kinshasa ba mesani ko benga mingi église des noirs ye oyo toza ko meka kobeta masolo ya Afrique masolo ya RDC papa Mukinzi ovanda na diamant ovanda na pétrole na diamant na cuivre na or na cobalt ba matière ebele est-ce que oyebaki eloko kosalela yango mundele aye Alexis habitalo mo diamant oyo za kozwa il faut kosalela yango boy pétrole na yo il faut kosalela yango boy cuivre basalela yango boy or basalela yango boy mabe mundele asali liboso na yo ezali wapi oh papa sera mundele alakisa mutu mwindu eloko basalela ka diamant te mutu mwindu yemoko ayebaki nini basalela ka diamant tango bango bakomia na 1482 nde siko bazwi batu ya mayele nyonso o bazalaki na ba compagnie na biso bayindo bamemi bango États-Unis bamemi bango Europe batiki sikoyo ba onyoso bazalaki bato makasi bande kosala na ba usine mundela memi bango bayeba kosala diamant bayeba kosala coltan bayeba kolamba timola bayebaki me kosalela yango donc na ba kosalela ko timola te me kosalela so ono sala on yo maka ko expliquer biso ko wana kosalela diamant ni mais mokili ndenge tambola na période ozomona mokili tambola na bileko na batango bakoko na biso basaki bileko na tango wana basali mbeli basali Congo po mutasala Congo akoza azoba te elikolo ba est-ce que na 1482 bozo rapeta bo kanisa bino bayindo na 1482 botu na Diego Kao ayaka na pake boto na rado ayaki na boto banzete na 1482 na poto baka na TVT na 1482 baka na avion te siko mundela ko yebisa biso ke yimdeki ko lakisa biso po biso na 1482 biso nyoso bandaka ba matiti yazaki na nini azaki pene loko te mais quand même on reconnaît quand même que Diego Kao a eu courage tango yo noir ozo banga ko en Europe ya eu courage akoya na barado na boatu te ko ya na RDC il faut tout na il faut quand même ko la reine de Saba oyebi la reine de Saba Makenda Sanda kendaka poto liboso ya Diego Kao mwasi ya Salomon ya kendaka poto liboso ya Diego Kao yepa zaki explorateur Diego Kao ayekutu na retard bino boyebi la reine de Saba te yaki na mbongo ebele o lelo boti be Éthiopien donc ba mindele nde bazami yibi mindele soki lelo Europe telemi c'est grâce parce que ba yaki na Afrique mundele soki yaka na Afrique te mais Europe tengi to yebate soki bazane benga bazane miyibi benga bazala ba fazer parce que benga batonga ndako na nini Belgique tongami na mbongo ya mboka na biso Brikino mutetongi Belgique Batisakino nyos mutetongi Belgique ba Tex Afrique nyos bomono yango mutetongi Belgique azaki ne lokote ba Portugal ayibi mbongo na Angola France ayibi mbongo na Brazzaville na Kenya na Tchad bakoloba nini bane lokote bakoko na biso bazaki mayele makasi yango moni mundela sake nini amemaki mingi bato mayele atiki mingi bato bande kosala musala penza tazwi bato mayele nyos mususu bake na Amerique ba mususu bake in Europe
Zela. Na tunaka yo mukolo na papa nanga. Na be Félix pour appeler ça na Congo courant, il faut ka mundele. Mai, il faut mundele. Pour acheter transport, il faut mundele. Gouvernement pour foutre batu malam, il faut ka mundele. Donc quelque part comme ça établissement mutema mabeto benyo. Bino moko te. Expliquez sikoyo. Bon, président Félix Nengala Bongo. Ya yena et, aye pe na mbongo te. Ya komika reta ke garant de la nation. Mais nyo so okuta na terrain. So na terrain o ya ye. Akute loko te tango le ba ke chef de l'état kuta ke loko te. Ba mbongo nyoso ba ko salela ba defaka ngo na banque mondiale. Siko pour diriger mboka bien, il faut botter la Poutine a defa mbongo wapi. Botter la Chine a defa mbongo wapi. Congo ezana mbongo moni ba no ba o ba telemio. Mais c'est de l'argent. Pour na auto ba ke mobembo tata mukonze kolo, mona mboka Antoine Félix c'est dans en Allemagne. Yo moni o mabe. Kasi ba mobembo sala ki siko lelo so ni bozana ngo ayaki na nini. Azwe loko te ba o def mbongo te. Mundele sera ki siko asala nini. Il faut ce qui président côté on est en Allemagne aye pas na bino les des noirs té pas na bisoté je peux sa solution ça bundela baindo et loko liboso ko sala tozana combien de provinces ba provinces ezebele Congo tango ba Congo ezana bomengo ebele oui donc na bomengo ezana Congo sengeli ni président akosolana na ba coutumier nyos oyo bazana mboko ba coutumier nde basimi makambo bango nde basimi mabele ozomona les sols et le sous-sol ezo partenir na bango. Dans l'État, c'est comme la chef coutumier. Mais l'État, tant que l'État, l'État, c'est le colon ngakolo mabele autochtone. Yo ye, aux ambassadeurs administrateurs. Si quoi est-ce mabele comme yayo? Ri, mabele zakayanga. Yo koyande, to yokani. Mbamso une industrie. Ndenge to koyokane la. Est-ce que ce qu'on mabele en Afrique ranine? Mundele soka ye na machine na ye. Biloko nyo soyeza na mabele comme yaye. Ya lokola par exemple Kairi Grace. Azana industrie. Azozo mabanga na biso. Mabele est-ce mabanga comme yaye? Rien to kabla 50-50 mais mundele tango yaka na biloko tango bozolo ba l'état et comme ya est-ce que na poto pe ya bongo OK pene pa ba autochtone soit na Paris OK buka ma babanga na bango est-ce que lokolo yaki na machine mabele ya France comme ya yo te président Félix Oloko liboso so comme président lokalo liboso basala kanini et il faut solaka na bana mboka bon mengo ne soza na Congo kozala ka mutu ndongo za boye eza mbongo parce que loso bazo zele utaka soit Corée du Nord Thaïlande, Corée du Nord, Bangladesh. Est-ce que bano bakolo na losote? Biso to ajiga na komila na ko sabila te. Te, siko tango ba kota kana kibokonze lokali boso bazera nini? Elike na poto. OK, poto wana depuis Mobutu basunga Mobutu te. Poto wana basunga président Kabila te. Y compris na mwana ne basungi yete. Président Félix a koti premier président ya souveraineté ya Congo depuis Congo ezala. Aza premier président ya souveraineté. Félix Tshisekedi. Oya kuti nyongo ya mundele te. Oh ezaki to sali élection na mbongo na biso moko ya Congo oh ya komeli président donc azana compte arante na ba occidentaux so mundela saka nini mundela linga bode fa mbongo après boni ko futa ngo avec intérêt yango mona mingi ba yeba to mona mundela to nganda ko mo ba congolais ba leka bi ba sali biso don oh eza dette d'une manière mundela ko debso akwa tungolonda ko fele na kuna Afrika bazala kuta botande batonga ba bandal même colonne pamba ko cha barre de fer te batongi bandaka kitoko kako bango mo ba olal siko lelo ba ya ba sala bino don soko moni ba komi don c'est que bon on fout on nam dette d'une manière d'une autre donc mutu mundi famille ba ke biso na mindele to ba ndeko te sango ya Yezu e yaka elembisaka mitema ya batu mwindu bo continuer ko sambela ka po mindele ba yibaka diamant église catholique etikalaka parce que tant que na table ronde ndenge ba solo laka mindele ba piège ki bango mindele batuni bango to pesa bino politique religieux to simbela bino nan bayokani mutalumumba habité to zonyo suna religion e bende bitumana entre bango na bango ba mwindo ba papa Kasavubu ba papa Lumumba ozomona nde basalela kawana mutalumumba habité to zo indépendance nyonso za la totale mbuta Kasavubu ayeko kosama andimi catholique etikala kotikala ya catholique nde liwa na biso monana donc ndeka catholique etikala ka jour na lobaki nini cardinal Malula bundisa Mobutu Mosengo bundisi Kabila ambongo nda bundisa président Félix il faut ba s'attendre ba zelango po ambongo de ça soki bitumba de si bundisa e musala basala ka yangwana soki asala yango te ki cardinal na ye na likolo et pas ya pape cardinal baba cardinal non c'est faut se dire la vérité bana Malula Mosengo ambongo ba défendre toujours peuple wala to boya yango ba défendre ka peuple te batala ka bomengo ya occidentaux soki ba défendre peuple ngala tuni tango belge azalaka batu mundu bana osamela catholique te pour nini te bazwaka mokano basalaka ba marche vers mundele okata biso maboko donc soko moni cardinal a telemi a défendre le peuple te mais azotala
intérêt ya occidentaux soki eza te nde babengaka ya parta likolo yango bomona ntango vainquise ayimiki nzembo ya nga na komitunaka kasi kardinal malolo balinga baboma ye bakota na processus ya koluka baboma nani vainquise ya mongana basalisa ye meme baaccident bakotela ye séminaire mobimbaka mpo na vainquise ya mongana akufa ye moko ntango amonika akufi te nde babenga vainquise ya mongana bayebisi ye tala bakoko na bango kaka boke tuna papa vainquise ya mongana akoyebisa bino moto ayebisa ye lisolo wana ye moko cardinal bameka bakoko me balonga te suka na wana nakufaka ye moko donc bokoko basakanelaka yango te bayindo soki bakolanda bokoko te bayebake bayindo bakonioka mwa mikolo ebele parce que enseignement occidental ekosunga bato mwindu te kosambela nzambe mundele ayaka na ye awa ekosimba nango te koma mundele kutu asala filme bakanza azoleka na tv ayebisa bino bakanza ti lelo bato bakwake bakanza za saint oyo eza masolo lukuta père vandeki ntango auti côte d'ivoire nda ye aye kokuta nga na komitunaka 74 eyindi bato batomboki donc makambo nyonso yaka eza lukuta nde bakekota na processus na église catholique il faut basala filme bakanza moto asala bakanza kutu nanu takufa aza na bomoi nde bakezwa jo wana asala filme bakanza batourne o te se moko makambo lukuta donc bayindo batika kosambela banzambe oyo ya colonisation oyo eutaka na poto balanda fumuki mbango lokola fumuki mbango alobi tolanda bango ye moko aza na nyonso atindi biso mikolo toluka bana na ye moko na moko azonga na bokoko na ye en plus bayindo bacha elike na koloba français te na anglais lobi kuna bakobosana même koloba anglais même français moko na moko aloba munoko ya mboka na ye parce que soki nzambe akoinspire yo akoinspire na munoko oyo olobaka akoinspire na munoko bapaya te est ce que nzambe po alakisanga kosala mutuka fo na yeba nanu français nzambe ala yango maintenant kosala yango politique ya mboka ekangameli wapi eza pa ya baoccidentaux donc il faut politique na religion ebalana lokola biso totelemia na mokonzi aza wana ne songa nzila bazana na banganga ngunza politique il faut bakende komituna nde pa na bango ke tosala nini nde ba mokonzi bakotalisa bango esengeli bosala boye tokomi na période oyo bana bakozalela boye tokolatela boye mpo mokili etambola kolandela bileko na batango mindele batambolaka bongo bino bomoni ti bomona mundele azwi bilamba oyo alataki période azwi nyonso akangisi abwakeli bino boye bakatena te mais yo olataka ngo mpe bapreuve oyo lati eza mundele mais sikoyo ntango tolobi biso nde toza na colonisation siko nga nazwi mais siko bino atake bokoko bokoko osala mpe mayele na bino te bosala mpe bilamba na bino ata bakasa na bino bonolata bakasa ata basake mpo tondimake wi ya solo bango baboyi biloko mindele ta bakomolata basake ndeko na ngai te estce bokoko eza makasa elamba moto liboso asala elamba ezana eza koko velour eza ya banani ya bato mwindo donc bakoko basalaki nde bilamba makasa te mais bilamba bakoko basalaki bilamba mundele nde ntango aye atangisi bato ke bakoko na biso bazalaki ntina te bandeki kovivre na pêche bandeki kovivre na zamba bandeki kolia na nini oyo na kovufula biloko balobaka racine siko lelo mpo tozwa mbala tosalelaka evere bene toracinaka te mpo tobuka manga tosalelaka nini mpo tozwa mbisi na mai tosalaka pêche te donc bato mwindu makambo mundele atangisi bango bayina kaka bokoko na bango bazoke yebisa bato ke bakombo na biso eza mabe esengeli ozala na kombo lokola Pierre lokola Jean wana nde siko nzambe aoreconnaître so oza mokinzi yo oza na libabe nga nayebisi yo bachinois lelo bakombo na bango eza ya banani ya bakoko na bango botala barabe leseli bato epesa biso mpasi omona moto bakonzi baza na batv ebele na bandako na bango batalaka ata mokili ndenge etambola te Inde pays lokola Inde asangisa tous les provinces Inde mais biso so oza na bandundu mpo ke bakongo fo ya kisasa so oza na bandundu mpo ke bakongo fo ya kisasa tala niveau donc mutu mwindu ti omona komi niveau nyonso akomi amiyeba nete donc elike na eza ta moto akomi ministre maalula poto akokanisa te ke nga mpe nakozwa poto na nga natonga ngo awo te bandeko balandi na kati makambo papa na biso mokinzi aza koloba makambo mosusu tomitala mundele kaka mundele nyonso ifo tozela mundele te po obongisela bato salaire abien ifo bamundele kopesa bato courant na mai lelo mpenza mai mpenza ekomi femme de nuit bato balamukaka ba 2h du matin 3h du matin bato baza konyokwama bafutama te pasi na pasi minyokoli transport pasi na pasi ifo mundele te quelque part biso ifo tose révolutionner tomitala nanu touti wapi toza kokende wapi il faut que peuple congolais nyokoma souffrance à peuple congolais kokende te wapi te suka nini tokolimela ata mai ya pio te mboko badefaka lipa toujours na Congo
Mutade Philippe na tongo na poko kimi pourtant mama ya mapa kwa ko lukambongo akimi po mbongo kofuta ezate mais Congo mboka etonda bomengo na bomengo mais peuple congolais na sani na vide te ba politicien er mokope ezamba ko sambela te er mokope za toujours conscience il faut to songa na kati na biso il faut to mituna yo ole bongo voisin na yo oza ko tambo na mutu ka cher ba konzi oboza ko kamamboka boleka na ba triomphal na ba boulevard out bombo na nde ba vegle nde baza konyoka na boulevard ba vegle plazo senga pe matisi vitre non po ba oseko senga mais yom ton dima obino eloko ya mboko ngam na osani na okamba yango te makamususi faut total bien phénomène bombé et comme na Kinshasa jeune ba bezo tika bato peza loko ba robot to telemi yo en tant que jeune na église des noirs conseil ni ko pesa ba jeune o ba melaka ba bombé pasi na mutema tozoka ngo mingi ba jeune ba komi komela bombe nyonso za Jean Mundele même bombe kaka Mundele kaka bombe kaka Mundele kaka pasi nyonso komona na Afrique eza Mundele parce que Mundele ebinino ebi Mundele ni abangaka na Afrique jeunesse ezebele ozomona me bagizengi na Europe jeunesse eza mukie me bato mayele yango ezosala ke Mundele tala awa ba fongola bar pas même précaution. Il y a une jeunesse qui est masanga na 12h, surtout comme 18h, comme la masanga katani. Jeune ou à quoi que nous 50 ans, à comme la masanga te, na Arabie Saoudite, na ba Inde, mutukuta sente ba okangaye. Mais tellement mboka na biso ba fongoli même iba, pas même précaution. Bon voilà sur Mundele ne mutatinda ki ba koza bo fonga baba. Mais banani batangisi ba konzi. Na bisa ko me di fois soki vita pour la ba pesa ba faute na ibenge. So ba konzi nyonso ba uti na enseignement occidental. Soki bazo sala musala mabe. Justement total l'église catholique mais quand l'union sur bakonzi batangeli wapi batangeli pas Mundele mais Mundele atina mokonzi ta sala mabe te atangisa bango faux enseignement na ndenge nini parce que enseignement ndenge za biso na religion africaine batangisa mwana linyo kona pondo bango na batangisa mwana azala bureaucrate kasi mwana na konyo komata okufa nzala yango muli baza miyibi même na ba bureau parce que mwana fa sala nde étude ya nature mwana fa yekola nzeta manga mwana fa yekola nzeta ya paipai so bingo sala mpisili mbo sala ngona nini mais biso batangisa batu kozala ba boy. Donc enseignement occidental, bazotang sabatu ki boy, bazala ba auxiliaire Mindele et non kotanga nati bomengo ya Afrique et ça pour na bango occidentaux. Moi batang sa biso en école et ça tala batang sa lisolo ya Diego Kao. Et yem tasaragi la découverte ya Yambushi. Ouais. Et ça y était, ya makamalu kuté. Enseignement ya Yambushi, ba kotang sa ba portugais, ba congolais tin. Kasi nga la vanda na Congo, nga na yebi ambushi. Même tutu ayebi yo na vite peut-être ko sala muta Congo central. Mais moi na oya zana katanga kuneska yebi bomba yebi bomba banana. Il faut batangisa yango. Batangisa la ndenge yo lobeli bongo te. Bisolo ya Diego Kao ba robetela ngo portugais parce que la découverte ya Diego Kao eza pona bango. Biso to vanda na Congo. Yo ke tangisa ngo o ke tangisa nga lisusu. Ako tangisa ngo te nini? Lokola bayaki koko sabino. Lokola baki konyo la bino balingi te jeunesse. Azala kimi yango moni bache chaque avenue eza na hôtel nango chaque avenue eza na bar nango na église nango wala ka Mundele kaka bon ba pasteur na zo financer bango mbongo phénomène ndoki na pesa bango mbongo mais za Mundele Mundele apesi bango mbongo eso boka bana zo mona balala banzira na miso wana nzela c'est ba pasteur tu pona kindoki a bien kindoki oh kindoki d'abord ezala kate parce que ni ezala oh ezande bonzambe biso tupoto mona ke to nyoka maka eso tukutana na bandoki to tukutana fungu kimbango kindoki ezate ba inde loko zo nyokola bango bamika ngami na ba conseil ya occidentaux baza escroc tala ba memi bino na ba losambo me botala esika basali ba compagnie pona ni ba coach bino na ba compagnie te na université bazotangisa bino université mais bazotangisa bino système occidental parce que tango ebe woki université eza univers mutakotanga botata mokeli kobanda causal astral tina physique donc mutu mundi fatana tata mokeli causal astral na physique mais mutu mundi azotanga tata mokeli te mais mutu mundi na école azoyekola nde Mundele. Comment parler en français? Comment marcher comme des blancs? Mutumunda aye kola neba sekande Mundela sekaka. Mutumunda aye kola ndenge Mundela pakola rouge à lèvres bakonzi. Musani bosala bozi pe bana botini na bapoto. Est-ce que un chinois akoti na mwana na Congo ya kotanga? Un arabe akoti na mwana pe na Congo ya kotanga? Mboka ya ba danser mukongo koba. Hein? Tala mboka ya boye. Mboka ya botel ebele chaque avenue hôtel nango. Mais bakonzi na biso bazo parvenir bana na bango baza na bapoto. Mutu nyonso akoza député soka na mwana na poto te bako seki na assemblée nationale soka na mwana na poto te na conseil des ministres bako chola siko mukolo nini ba Mindele pe bako ko bomisa bana na bango na poto tala biso vite o vivre nango
au moins la âge na komi nango nante na simba $2000 mais mwana moko ya muke ya 5 ans na France mbongo ba président ba bombisaka na poto ba def sango jeunesse na bango soki boyebite donc ba mindele ba rande nini soki ba africain ba bombisi mbongo na poto bango ba def sango ba bailleur de fonds na bango ba saleli yango commerce mukolo yo kezo nyos ba bisote aba zoka mbongo nyos te ba zoka ne ndambu bakosi bino Afrique eza na insécurité bobomisaka mbongo na poto po Afrique ba jeune nyos ozomona na Afrique bato mbongo basate bazaki mandia na bamandia yango moni mususu aluka sala boye akende ki muyibi mabe amela tio moni mutawa mela bombeza nini eloko ko sala ezande te bon il faut qu'on ait un niveau comme la bombe eloko ko détruire ko bombe lonzo il faut mais là parce que eloko ko sala ezate biso toza ba homme spirituel oyebi ke mutu d'abord boyebi te mutu aza nani mutu eza dans na mukila musunia nzamba komaka mutu soka moni eloko ko sala ezate ko sala kako ya moni donc tio moni ba mela bakwiti bongo cela veut dire eloko ko sala ezate. Donc, il faut que les athées, l'État, il faut créer les bangos. L'État faut créer des entreprises. Entreprises des années. Et ça, quand tu as des industries où tu as un poto, pourquoi tu as un bilan? Tu as un Chine. Azela ki biloko poto, est-ce que Hirohito na Japon? Abandaki Japon nanin. Azela ki biloko utaka na poto, enani Gandhi, tanga bandi révolution. Azela ki biloko utaka na poto, les célibataires Thomas Sankara yao. Mbuta Sankara telemi na 1987 ans a telemi wana. Sankara ache ministre kotambola la mutuka ya $80,000 te. Basomba mituka ya moins cher lokola ba ketch. Ba kosomba ngona France. Mais ebi ke ba français ba boya kotegela bango. Pour France pas sali betide. Abi soki na Burkina Faso Vantare Longwe. Kimuyibe Longwe. Kasi bango ba français ba sambwe. Po ba entreprise nyonso ba PDG za la ba Burkinabe. Nde sali ke ba boma Thomas Sankara. Donc, mon délai n'est pas de la Ils ont confirmé avec certitude, Penza. Mais, Nabia, en Afrique, il y a l'église catholique na mindele. Église catholique, sous la carte. Basala Nzambe abatu. Église, basala Nzambe, il y a qui pas vite à tombola bango, basutani balata barana manduki. Église catholique, basala Nzambe, te bonga na olobani, songa na anan. Ponga na ekola musama kanisa bande konanga, nga songa na zanan. Église catholique, mukolo mokote, asala marche, netango belge zalaka. Bakomi ko sala ba marche pour na intérêt ya occidentaux yango tolobia cardinal Malula bundisa Mobutu Mosenga bundisi Kabila ambongo bo satande ka bundisa président Félix donc bino jeunesse bo misala après église catholique ndenge za bo souhaiter mais non bundisa pas c'est que muntu asala loka malonga ya bien te catholique il faut atteler mais là ouais c'est toi faire non papa zela yo ça comme on normal net na utu koloba awa yo oza komona normal bo mengo oyo Afrique ezana yango nazwaka Congo te Afrique mais ban Afrique banyoko soki lelo ba jeune bazo kima Afrique bazo ke de poto poanini pour souffrance ezana kati souffrance na za causé par toi maite na mono ba kato ba kambi ya mabe ça dit mukambi nyonso to na koti d'abord tout le RDC c'est le seul pays dans le monde entier et que mutu soit comme ministre il faut famille ça la fête et siko yebi sanga on les familles basa na souci que ndeko na biso ndeka comme ministre ba comme na charge ya mboka ba banga mais on mona batazo sepela kete ya comme ministre ya comme ministre na sima bazwa bon jeunesse akoko vana bongo tabi no mieux vaut que ndeko lukwa na mboka ya bapaya mabe o asali ezali wapi mabe liboso eza monika nde batangisa bana na français ba bomaka na eta ya bana ba konzo yo solo baba si oli batangisa bana nani yo kaka cité ti moni ba konzo nyonso ozomona lokola ba uti na enseignement occidental e bomi bango déjà moral po batangisa bango na ye président yebika okelola lokola okelola mutabetele lisola lola yebana mutaza maître donc ba mindele baza ba maître ya ba africain ndeko sala ke soki bana ba continuer kotanga na anglais na français ba osala maelete même après licence ti moni ba hapi maelete docteur ba kende ba ndako lelo ba ko lakisa bana ba diye ba français na kati ndako ya mabe erreur grave d'abord kuteza lisumu epa nzambe mukolo ba africain ba kufa poni mingi bazana ba boloko ti ba africain ba kufa mingi bakenda ba kasho ah bon oh menga na botami na za congolais africain batilanga na munoko na ngai batilanga nyos ozo boyango bandi ko ba français okomi intellectuel siko kizengo azaka na France ye pas intellectuel kizengo atanga so en Angleterre ye pas intellectuel kizengo azana Portugal ye pas intellectuel te ozo mona ezala le boko egumba maye az intellectuel te ti ba konzi bazo sepela ko ba français po ba mi yebite soki ba yeba ki boyindo mokonzi mo ko linga français muzeta ngwaye balongoli rei na français e komi mukulu pande shoto geuka mbongo ya reye ke suna poto te banjida belge ba ko ali susu te mbongo ne koti na kesa leta mais le lobozong sa rei na français
mbongo bofuta basoda yango bopesaka mindele mbongo bofuta population yango bopesaka mindele bobongisa mboka ndenge bandeko balandi tika kolo nzambe apambola bino télévision radio tokimaka vraiment sima ya ngonga mama passer Malou Solange topesi bambote ebele Hervé Gola topesi bambote ebele bana nzambe nyonso bozwi libaka kolanda na biso na poko lelo vraiment topesi bino bambote ebele nini bana na nzambe to bakongolais bakokokanga na maso tosololi message clé na ekokozala nini eloko liboso mutu mwindo ayeba tango mutu abotamaka utake pa ya nzambe bonzambe bazula yango na église te ka ndenge obotami mutu oza nzambe na mokili ya mosuni nzambe komi mutu baimmeuble oyo mundele atongi na poto bangelu bato batongi yango te eza bafrançais na italie baitalien na congo mpe soki ekozala kitoko se bacongolais donc mutu alongola makanisi ke lolo ezalaka wana ezaki escroquerie pire ya église catholique asalaki bongo parce que mpo na kopie afrique yango moni baboya kokende batikala wana mpo na libelema ya religion afrike kolongola yango tokovusula yango preuve ane tokosala ata balosambo ata bandimi bapanza yango kaka ya katolike toza prêt non wana kotina bata violence bapanza yango na sansi nini mokolo bakozwa conscience bakopanza yango teke na boye conscience mokolo koyela bakokima bango preuve ane na periode ya kipa vita bakimaka bango nde batumba ya kipa vita basango bayoka somo te bakimaka bango periode banengo mafuta bakima bango jeunesse azwa conscience ayebake lolo ezalaka te mpo sala micro okosala yango na mabele oyo niataka mpo nyonso bokosala eza na mabele. Merci bandeko balandi, merci. Pesa numéro na yo 089 11 960 47. Merci papa na biso Mukinzi. Bandeko balandi tika kolo nzambe apambola bino elengi ya lisolo banganga ne na uti koloba télévision radio tokimaka vraiment sima ya ngonga soki bosepelaki na émission oyo bozokisa matonde pa ya mwana mboka l'infatigable Moro Nzambe yende mutakambi biso na nzela ya caméra tobosani te bakambi nyonso ya Canal Congo Télévision Radio Liberté Kinshasa oyo bandima eke émission lisolo ya banganga elekaka chaque samedi na bosani te Doudou Moutiri directeur ya production Romain Makonda Lendoi directeur ya programme na kombo na bango nyonso soki Yesu ayete tokutani samedi prochain pour un autre numéro. Ciao, bye bye. Oza besoin ko benga biso ba numéro yango na sa télévision bo benga biso yaka koleka na kati ya émission